Mbote na balandi ya chaîne na biso Dani MD. Lelo toza susu na esengo makasi ya ko présenter lisusu émission oyo na bilenge oyo baza ko sala musala kitoko na mboka oyo Congo RDC na capitale ya RDC kombo nango Kinshasa. Baza ko sala musala oyo tobengaka ya kotonga bilamba to kosona. Lelo lisusu to pusani po to pesa bango maloba po sango na bango etamboli na mboka oyo. Lelo tokozala na esengo mingi ya kotuna bango mituna mike par rapport ya musala na bango. Tozala ndeko Serge oyo azali pembeni na ngai, ndeko Serge Mbote. Mbote papa. Na ngambo susu ya mwana mwasi tozala ndeko Harmonie, ndeko Harmonie Mbote. Ndeko Harmonie boni obandi musala oyo na mbula nini? Normalement, on a vendu depuis 2016. Depuis 2016. Mais quelques temps après, on a Kadaki Yango. Et puis après, on a Yozongi en 2020. Obandaki 2016, obandaki kotanga yango to oyekoli yango epai ya ndeko moko songolo pakala to ndeko ya famille. Et on a tangeli en classe. Et puis après, on a eu continuer l'atelier. On a moins spécialisation. Poto yokaki tangaki pe okati otangi kelasi yango otangi okati pe otangi te eza bongo te kelasi natangi mobimba na sisi nyonso na sisi depuis 2014 na sisi kelasi na ngai d'accord et puis na yo kata en 2016 ali na yo reprendre makambo ya kombo na yo Harmonie poste no ezali nani mama Kankolongo. Merci mingi mama Harmonie na biyano oyo opesi biso. Tokozonga epai ya elenge mobali kombo na ye Serge. Yende azako kamba esika oyo. Toloba nde yende patron ya esika oyo. Ndeko Serge tolandi na mwa mokuse ndenge ndeko Harmonie alobi bongo yope otanga mosala oyo ya kotonga bilamba? Te ngana tangi yango. Otangi yango te pona nini? Bon. Nga na sala option mususu. Ndenge ezalaki kaka bon encore couture ezalaki ya makila famille mobimba presque bandeko bapapa kulutu ba grand frère bango babande kotonga yango wana esengeka na kota na bini wana. Sikoyo obandi kotonga yango na mbula nini? Obandi kotonga yango na âge nini? Po tomoni bozali bilenge. Na bandaki vraiment couture vraiment mwana mokie. Na bandaki mwana mokie depuis 91.
bazwa nga déjà pour baformer nga et osala ke na 97 na ko abandonner na nga musala ngo na tiki yango na okenda nga pa ba West Africain ko coopérer na bango ko teka na bango ensemble après na 2003 na ozongela musala nga ya couture na okabwana ba West Africain na ozongela couture kozongela na zongeli couture na kino lelo nde na continuer nyande pe na Guinée. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tozalaka na mwa confusion mingi tango toza kotambola na nzela toyebaka te couturier azali nani, tailleur azalaka nani. Papa na biso koko expliquer biso na mwa mokuse couturier azalaka nani, tailleur azalaka nani. Yo pe ozali nani? Po nanga tailleur aza mutu oyo. Donc tokoki koloba ke ouye na tisi na yo et on trouve un tailleur akopesa ngo forme na eloko nyonso oza nango besoin ba créer po na yango. Tailleur aza mutu azokata azopesa forme na eloko moko besongolo pour que ezala bien quoi. Merci beaucoup. Toyoki moya e ya no yande kona biso Serge. Mama yonde muto oyo zwi tango ya kotangela yango okoti ya kelasi. Otangeli yango okoko pesa biso mwa différence moke entre tailleur, couturier. Lelo ekomi okoti na kati ya zando, okoti na kati ya mwa zando okomona na mwa pembeni place batekaka mwa batombola. Okomona ba papa moko pe bafandela na kati ya ba machine, baza ko diminuer ba pantalon, baza ko pesa ba pantalon forme. Bango pe baza ba tailleur, bango pe baza ba couturier, pesa biso na mwa moke. Différence ni nezana entre tailleur pe couturier. Bon, en fait, déjà, avant d'arriver à tailleur wana, on doit savoir déjà qu'il y a des stylistes, il y a des modélistes, il y a des couturiers. D'accord? Déjà, styliste, c'est un moto à créer un style. D'accord? À lobby, par exemple, nous avons créé style, par exemple, il y a polo na culotte. D'accord? Pendant été, bandola ta polo, culotte na ba chapeau. D'accord? Et le modéliste, qu'est-ce qu'il fait? Il prend idée à styliste, d'accord, à reproduire plusieurs modèles à travers thème Oya Pessi. D'accord? Il y a Pessi, styliste à Pessi thème moko. Et modéliste, il y a jusqu'au thème à reproduire plusieurs modèles en fonction de ça. D'accord? Et le couturier, lui, il intervient dans un moment, il y a réalisation. D'accord? À jusqu'au modèle et tout, à réaliser en gros, d'accord? À créer ce qu'il a batongi et lamba, à bimissi et lamba. Et tailleur normalement quand on grandissait au fait mettre taille hein comment on bon plus les mettre taille mettre taille ezaki papa banda coton banda ça la plus les retouches donc on ça plus retouche à pantalon retouche à veste retouche à bilamba et tout bon plus des aki mettre taille mais la mokila lelo vu la conjoncture comment on a armement va mettre taille peut comme il peut à kati lamba moi chemise à tongi moi vite fait na bazando donc c'est un peu ça. Mama bongo yo zali nani? Yo zali maître taille, yo zali styliste, yo zali modéliste, yo zali couturière, to benga yo nani? Olinga ka ba benga yo nani? En fait, on a un styliste couturière. Styliste couturière, so ba bengi yo tailleur okosi yo kakanda? Na koyo kakanda te, mais na ko expliquer que naza tailleur te que naza styliste. Merci mingi. Papa na biso Serge. Mama alobi ye azali couturière, azali styliste. Ye azui mwa tango ya kotanga yango. Yo zo sala ezali don. Oyo obotami na yango, okoli na yango na kati ya libota na yo. Yo soki ba bengi yo tailleur, oyo kakakanda? Question là vraiment pour na yo kakanda za mwa passe. Na yo kakanda kanda te, mais pour nanga nandima nanga kaka nyonso. Parce que où est zakati nanga et les qui même na wana ndenge kaka maman répondre bino parce que pas nanga pe création ya ba modèle na sala ngo souvent ebele na créata ba retouche payaka na sala ozalaka complexité na kosala na bato batangi yango yo yekoli ozalaka complexité te na complexité mutalaki singa d'abord azane complexité mais on peut tangi yango te mais azaki dire
Donc na pe mutu ba formé naza pe dire nakuta na pe na ba batangi yango ntongo bayaka bazwa na mo formation pa nanga yo tongaka mingi bilamba ya basi to bilamba ya mibali nyonso mix nyonso oza mingi na bamaputa oza mingi soki bayeli yo penza costume bayeli yo libaya ya mama penza yo kotonga libaya kotonga costume déjà ça la mara déjà bon on a déjà d'exemplaires ezawa ou esalami awa donc rien à dire quoi. Ba difficulté mingi nini okutanaka nango na mosala na bino oyo ba difficulté nini bokutanaka nango ba difficulté otokutana nango eza ebele na mosala oyo beaucoup plus eza beaucoup ba matériel par rapport à ba matériel que ça to travailler nango par rapport à innovation de makambo ngo ezokende biso toza vraiment trop simple ba matériel manque ba matériel deuxièmement eza électricité yango nde mutu air moko ebomaka biso makasi yango ekomaka o bakutirier baaventurier bakutirier boye mais babosana base oyo ebomi biso makasi eza électricité donc énergie wana soki tokosenga na bakonzi ya mboka soki bakoyedaka biso place wana donc ekozala kitoko makasi. Vraiment merci mama na biso Harmonie mama yo ozali mwana mwasi oli ofanda no na ndako babala yo mwasi kitoko olamba fufu oyo komikotisa na musala oyo musala moko ezali pasi boni ba difficulté nini okutanaka nango na musala oyo bon difficulté makasi sur la peau loba c'est beaucoup plus par rapport au matériel parce que déjà en termes de tissu par exemple exemple tissu sous et les canons n'importe quelle machine d'accord du coup ça dans un matériel approprié pour le tissu là et ça la que réalisation est à la convenable alors que ça dans un matériel approprié pour chaque tissu et ça là que rendement dans est toujours efficace et ça a beaucoup plus de qualité que ce que nous produisons. Mama yo za mwana mwasi otongaka pe ba pantalon ya bana mibali oyebi ko tonga pantalon ya bana mibali pantalon ya bana mibali te na tonga te pona nini bon parce que personnellement je préfère que se consacrer d'abord na couture d'art parce que yango des points forts na ngai kotanga nyoso yo tangi ebele wana kaka pona kotanga ya basi ya mibali olingaka mibali te mama te ezate na linga mibali te au moins ntongo osala eloko il faut osala toujours na spécialité na okoki ko entamer 2-3 choses il y a pas de souci mais il faut toujours oser la spécialité na quand tu sens que spécialité na oser caler sur tous les côtés okoki pe ko baksa autre chose il y a pas de souci sikoyo tango bofandaka na mutu aza na don ya kotonga na yo oyekoli koyekola différence nini osantaka po ye aza na capacité ya kotonga nyonso eza ya kobotama mais yo oyekoli yango ya koyekola oza un peu lokola limité différence nini eloko nini osantaka na kati na yo tango bofandi te naza limité te changement naza limité te ezanga nde na préféré kolanda spécialité moko parce que si on a vu notre tonga ça peut notre tonga exactement que na ebo tonga te exact que ngande na préféré kolanda spécialité qu'on s'est consacré la spécialité moko parce que même na ba styliste ba grand styliste ba grand au moins na keza mutu mususu a se spécialiser uniquement na chemise exact ka ebo tonga robe te exact ka ebo tonga jupe te mais spécialité na eza uniquement chemise par exemple. Donc c'est un peu ce que moi j'ai fait. Na mitunaka na yokaka na mikili ya poto moto ba musicien bazoko yemba moto songolo moto pakala mais pona nini kombo ya congolais pe ekendaka sangote o lokola ba musicien batanga ba kombo ba yemba ba kombo pona nini biso awa na mboka na biso na kotikala koyoka te mama Harmonie lelo pe batangi kombo na ye na États-Unis batangi kombo na ye na Europe batangi kombo na ye na Océanie pona nini biso oyo tobotami bana ya Congo eloko nini ezangaka bino pe botonga ba mikili mosusu ba mepa ya pe balanda bino ezangaka nini en fait déjà faudrait savoir que biso déjà ba congolais déjà les Congolais préfèrent pour consommer la culture européenne qui est bisomoko parce que déjà bisomoko peut tonga ba tissu d'accord bisomoko peut ça là prêt à porter mais déjà batu ba préférer que son prêt à porter o e outil libanda comment est-ce que toko évoluer parce que ceux qui bino batu besoin son vers biso o matisa biso kombo pe ekende mais bino bo préférer bo matisa ba kombo ya bato baza déjà likolo comment est-ce que toko évoluer papa bande ko wana balo merci papa lobi ezali juste complexe
to tuna nano papa bakisa pe eloko wana alobi complexe yango ya ndenge nini bino babengaka bino baka munu mesure nakende babaka nga mesure balobi omona chemise oyo eleki liboko oyo eleki molai oyo eleki mokuse pantalon okotonga esili ekangi yo edessine yo bozalaka na oyo babengaka précision te bozalaka na oyo yo lobi nini mpo bamindele wana basala babengi bango prêt à porter mais bino moko nano boza kolola bino bosuki kaka na bamaputa botongaka kaka bamaputa là où on regrette sur le but aux arana précision té mais baza batali boso so baké so babilamba na bango eleki minene bayaka pa batailleur biso biso tozanga précision pourquoi il lamba cher pas na na dimelo il faut so mara place so mbaki na magasin ba sali lango pour biso to rana précision té osombi ya minene oye a pa na dimelo on fait sans faute sans défaut mais là on y ezani pe na sala motuna mosusu ezali papa na ngai na musala oyo bozo sala bolelisaka bato mingi mutu alinga kende feti na ye ya mariage apesi yo tisi apesi yo mbongo alobi na koya kozwa ngo samedi na tongo ozwi mbongo obombi obandi kotonga na miso na ye tango ya azali obandi kotonga tanga kopesa mukongo ozwi obombi obimisi mosusu samedi boyokanaki aye elamba etongami te obandi kobeta munoko esi bomesana na kofinga esi bomesana na mena kobeta ezalaka nini balobi batayere musala na bango lokuta batayere musala na bango escroquerie ezalaka nini motuna wana eleki kilo makasi eza pasi mpona lobake biso baterritoire ya baescro biso baterritoire ya lokuta mais eza bamakambo tokutana nango na mosala oyo na domaine oyo na métier oyo eya na baréalité ebele mais encore oza na kati ya boîte te moyen odécouvrir baréalité yango eza te soki lelo baclient bakobenga baterre lokuta na boité mais bango moko pe ba client bazwa part ya responsabilité mo ya lokuta ba tailleur ezaka bango ba pusaka biso na lokuta na ndenge nini ba pesaka mboka na bango kokite tailleur ya biso ke naza dispoté ya reservi yo na temps wana mais obligé kaka tailleur ke na rolata ngo tel jour mutazo expliquer au clair ubono koyoka na rolata selanga ka faveur tant ba kozwa yo ba selo faveur na momo ba linga ba selo faveur courant Congo se yebana oza nango na 15h oza sûreté na 16h 17h ekozala bon siko soke kei yanga problème tailleur le côté zawadi bino bolinga mbongo yo koboya mbongo ayana mbongo na ye koki te toboya rape mbongo ya solo wana si toboya mama harmonie yo mikotisi na mosala oyo ya kosaka bato yo pe okosaka bato mutu aye na taille aye na elamba na ye akosala nango fête mariage samedi ozwi mbongo ozwi tisi otie osali sambla kotonga lokala na miso na ye tango akokende otie pembeni bango tango bayaka mama loba nano ezalaka boni oyebi lokuta papa omona monde na biso oyo soko mesani na lokuta okimisa pe baclient et ozala bien te mpona image ya mosala na yo parce que mosala na biso oyo tosalaka eloko oyo esalaka ematisa o eza image oyo baclient baokende nango d'accord biso tokosala te c'est vrai que ça peut arriver que tant il fallait que remettre client ou remettre elamba et que difficulté yo comme ebele contre-temps comme papa lobi comme ebele problème à courant problème par exemple ya ba machine parce que machine peut être beba nakolo ba bon d'accord non si c'est elamba dans 12 heures mais to comme 10 heures courant moko makasi te ba courant na biso Congo et sortissait par exemple machine et baby na comme une incapacité aussi c'est elamba mais ezate que na kosi ezate na zui difficulté moko o esali ke na koka kosilisa elamba te bosalaka nini soki client aye ndenge wana yo okutani na difficulté ya kosilisa elamba na ye tobengaka client to informer la situation que client voilà tokutani na tel problème soki okoki koaccorder biso plus de temps 1 ou 2 jours le temps aussi c'est elamba et puis tokolivre yo elamba vraiment balobi ke bacouturier bakoma nde na maloba kitoko yo za na maloba kitoko moto aye na elamba na ye azwi te mais oyebi ndenge ya kosoigner ye mpo asilika te question maloba il faut yeba ndenge oloba na moto il faut yeba comment est-ce que ya koapaiser molimo ya client parce que client aza roi
okoki kolobela na bandenge moko ya mabete okosola na ndenge kimia de façon que yepe azala tranquille akende pour que lobi azonga ko récupérer nanga oui papa nanga ça mom ki o mama lobi omoni kaka le même client wana wa erotikelo na maloba kitoko kaka le même client wana soka zuite o abondelaki yo sala e faveur aroya kotombola voix batutu bayebake elamba napesaki afutaki mbongo na ye azuite mais abosani tanga yaki oyebisaki eke ekosimba te mais asengi asiplie yo posala e faveur mais na faveur ana oluki moyen tout ya kosala esimbi te mais soka ye pozo yango normal ke mama to papa namekaki kosala boye nabundi nakoki te mais ya omona yango te encore déjà apesaki mbongo ne akotombola voix bino batailleur kaka boye mais abosani ke azalaki non programmé bazolukela ye lidusu mpo bakotisa ye batia ye na programme oui mama loba bakisa mama eza un client mosusu omoni aye par exemple okotikela ndeti papa nanga oyobi bon tongelanga chemise wana biso papa nga par exemple mpona tonga chemise ya mwa mobali esengaka nga par exemple 2 jours yobi te nga kaka fo kaka esala jour moko fo nalata yango na pokwa donc nga nayebi so deke fo esala 2 jours c'est parce que na ndenge na travaillelaka nayebi ke mpona bimisa qualité oyo il faut nasala 2 jours mais tant yo ozo insiste nasala na jour moko eke tant nako réaliser lo na jour moko na réaliser mabe kaka yo moto ayaki na maloba kitoko lokola papa alobi okotombola mongongo olobi mabe tala babebiselinga elamba mais okobosana ke yo nde moto bande koinsiste basalela yo mbangu donc baclient mpe ntango bayaka il faut oyeba orespectaka maloba ya moto azotongela elamba ntango oyebi soki il me faut 2 jours mpona eloko oyo il faut orespectango parce que ye ayebi ke na ndenge atravaillelaka tel eloko esengaka autant de temps mama na ngai nalingi natuna boye lelo na mboka na biso toyebi ke tombola ekoti toyebi ke kato ezali toyebi ke ngwanzu ezali eske bato batongisaka mpenza bilamba ti lelo bozwaka mpe baclient mpenza ou bien kotonga kaka ya kodimine ou bien ya ndenge nini lelo ngwanzu lelo kato lelo tombola ezali eske bakinois balataka vraiment bayaka kotongisa loko bakinois batongisaka nano biloko nini bila sorte nini ya modele oyo ya bilamba botongisaka en tout cas baclient bazolata papa donc tolanda tombola te bato bazolata parce que déjà biso ndeti biso na atelier na biso bato balata totongaka nyonso que ça soit veste que ça soit gilet que ça soit pantalon tailleur que ça soit veste tailleur donc totongaka toza tout terrain totongaka mama puta totongaka tissu totongaka nyonso en tout cas parce que déjà mpona biso par exemple kodimue elamba tout ce qui est diminution ya bilamba biso tosala yango te s'il faut tosala par exemple retouche à chemise d'accord tosala yango te ndeti na bagambela basalaka bakeka badimiolo na pembeni te biso topanda elamba toapplike bamesure na yo tozongisi couture na yo ka ndenge chemise no eyaki donc moyen kutu oyeba te ke chemise oyo baretouchaki eza te donc na mosala na yo oza kose retrouver makasi vraiment na mosala na yo oyo c'est vrai que po ofandi na patron na yo pembeni olingi osepelisa ye olobi ke non patron akoluka kolongola nga na mosala ou bien patron azotala yo na lisu ya kanda eza mpola bongo te omoni nga mpe nengai nabakisa na motuna notuni mama oui loba papa omoni avant kobomba te parce que mosala na biso ya couture oyo ekufaki na début oyo bato nyonso bakomaki ngwanzu bato nyonso boye parce que eloko nyonso chinois akomaki nango na tisi na couture na main d'œuvre nyonso na kati omona batia yango $40 peut-être veste $30 ozomona moto akomaki kopréféré kokende osomba ne eloko ya chinois ke asomba tisi peut-être awa le mètre eza $30 $20 3 mètres po atongisa ensemble avec tisi déjà coûté $60 ntango ya main d'œuvre afuta main d'œuvre ne sa $30 ensemble azomona déjà eleki ebele montana bozosenga ye presque $200 so ake na zanda aza dia na 4 vestes ozomona donc ebomaki encore congolais alukaka nano eloko efrappaka nano na miso avant bango tu bakendaki nzela na mosala mpenza ezalaki akufa mais ce dernier temps mosala ebandaki kolamuka ezongaki mosala ezongaki ntango ezongi mais
na moment oyo donc mutu nyonso a comprendre que ba chinois wana eyaki nango juste ba aventure ezalaki ba usage unique quoi batisi na bango ezalaki soko sokolo na mai 2 fois 3 fois elali nde bato bazongeli confiance na bango ke tosombaka tisi tozongela kaka bataye. Merci beaucoup papa na ngai Serge. Namoni oza elenge, oza na elenge oza ya mayele mingi. Kosala eloko boye eza epesameli bilenge nyonso te. Eloko ofandi malgré oleli ba matériel, malgré oleli meto yeto koti na kati ya atelier na yo e bangisi biso e kamwisi biso. Papa boni mbongo yo zwi eloko ya kotonga oyo gouvernement muto apesaki yo? Ah papa gouvernement pona motuna gouvernement edarara bandeko bara na gouvernement biso toza na mutu aza na gouvernement oro bundela biso atela biso po tozwa crédit to ba financer biso aza te toala mutu wana te effort pexo na biso kaka ndenge ya la kaka moi muke nde batriant moko bayaka tongelanga chemise tonga boye ozo épargner na suka nango olobi kete na sala eloko nanga ke monana pe na miso ya bato. Donc c'est ça vraiment na ba capacité oyo zana yango boni oza ko former pe bana boni oza ko encadrer pe batu awa na maison na yo oza ko encadrer bana boni ou bien oza na ba couturier boni ba tailleur boni toza awa équipe eza ya 4 toza équipe à 4 toza na madame mibale na mec moko paze ya mobile 2 filles 2 garçons nde toza na belève baza misatu o forma kape awa na mutu fasala ba tango boni ba mbula boni po ayekola kotonga na kati formation ezalaka nango pana biso na ba atelier topesaka délété tope nga pena même place nazalaki pa maître nanga apesaka délété donc nyolo bake yo moko bunda osala effort na temps muke oyeba parce que tofongoli motema biso tozolakisa ye tolakisa eza sikoyo yo moko conscience nona mayele na yo otyango en place oyeba mais yo bandaka koyekola bolenge mutu lokola mukolo lokola ngai naloba na ya koyekola awa eza soni te nakobima lokola mwa zoba te mwa kizengi te eza soni te soko disposer temps na yo ni esprit na yo oyekola na oyeba okoloba nini na bilenge lelo oyo baza kosala kuluna bafandi na bandako baza na eloko ya kosala te est-ce que bakoki mpe koya koyekola vraiment awa na kati ya atelier na biso oyo ezali na lokolama A12 maison de couture Sepromac okoki koloba nini vraiment na bilenge oyo bafandi na bango bazosala eloko te esika ezali bakoka koyekola babilenge moni jeunesse na biso ponga pe naza na ngelenge jeunesse vraiment ya biso oyo ona oloba ya génération na biso na baleki na biso na eza moi passe baza trop na vie ya loyenge donc balingi donc aye lelo ayeba lelo azwa mbongo lelo ozomona parce que tonga nazoloba no ke na bandaki na 91 na kati après na 2003 ti 2008 ben on comme ça travailleur na atelier donc tant na zonga na sous 5 ans information pendant 5 ans ezaki 5 ans ya crise na supportaki kozanga 10 francs kozanga ni na supporter na yeko mais siko après 5 ans na lelo nde na zabu omoni le foot na place meminga donc eza patience na makambo nyonso même bilenge tozosenga bazala patient na vie kuluna eza nango na problème te kuluna ozala kuluna osala nini boye mais lobi eko attraper parce que ozokola ozala na mwasi ozala na bana okoéduquer bana na ndenge nini ozomona donc c'est le moment où on a lancé pas ba jeune c'est promet que ça chez Sergino Homo problème exact soko alingi aya formation ba okutu baza misatoire ba futi 10 francs 0 francs payé mais na bolingo to encadrer ba jeune pour nga mongo pe na leka na formation na futa 0 ata 10 francs na futa te donc moi au foot sango pe batezate naza na posa ke na pesa batu mayele oyo ba pesinga o ba kotisinga
napena kabola on a bandeko baza nango besoin. Mama Harmonie bilenge basi oyo bafandi na ndako baza olala pongi atie poudre alobi abenda beauté na 18h akobima alati collant alati kangadadi azokotambola tambola na babare nyonso na mutu alingi koyekola te. Est-ce que bana basi wana pe baza na capacité ya koyeba pe kotonga? Est-ce que yo poko kofungola bango motema olakisa pe bango? Est-ce que baza na capacité ya koyeba? Bien sûr, bana capacité ya koyeba parce que moi si il faut ayeba ina mutu na que même si bakobala kao ozala femme au ménage tête. Donc comme à niveau où ozala ndako ata soki ndeko ayekotala okosombela ta moi sikro ozokoka te. Et comme si ok baba voisin ok ne koluka ba defisa okoka po pesa moi ndeko ba defisa mon bon à transport po pesa moi ndeko te alors que soko yekoyekola tant ozoyekola musala na yo après avoir koyekola okobanda pe ko sala okobanda ko sala bakobanda ko futa okobanda ko sala ozomona oleke ya kovandaka na ndaku kosalaka eloko te toyengaka eza na litomba te po vie esuka eza na litomba te. Tango bango balobaka balobi bino awa bokozala bokolakisa bango musala penza te bokomi kotinda bango bozolinga bango bayeba te ti soka suka bakimi bino pe ezalaka bongo epa na bino. Bon toza kutu un exemple moko palpable papa betre na biso azawana soki ezalaki ke babanda kotinda emelelo engaka zala maître te yo awa ye abandaki yango mwana moke nga nalobi lokola ngai tata boye mandefu ya pembe boye awa botindi ngai kende kosomba bouton nazongi awa somba ye tirette nazongi awa kende ko eske nakowumela mpenza nakokima te yo yekoli yango na classe papa abandaki yango mwana moke oza koloba awa mpona kosepelisa maître awa po maître aza kotala oyo na miso ya kanda papa na biso loba nano yo nyokolaka kotindatinda baeleve yango baza kokimaka okomisi omoni kotinda papa na ngai une fois na télé place na outi place nazalaki to nakomaki travailleur maître na comme si na travailleur alongo linga élève abi siko na minito comme travailleur na ndofuta ezaki na papa moko pa yaki ya mukolo bapesi ngai na maboko nanga na encadré na bandolakisa d'abord kotinda wana komitia nano agino en premier lieu ke naza mukolo bazotinda nga kotyango nano te parce que kotinda na tozotinda parce que ozwa connaissance yo yekola couture est-ce que bisinga bien na singa mabe est-ce que bien il faut na tinda o pour que le somba ya bien ya mabe soko busombi ya mabe fana zongi so osombi ya mabe somba marque ebwe pomba la simation na tindo pour la deuxième pour osomba ya mabe to osomba ya bien nyonso nezaka yo ozokotiza za na cadre de formation kotinda ana ozoyeba ba pièce nyonso ozoyeba fermeture ozoyeba singa ozoyeba bouton ozoyeba ba biloko nyonso ba accessoire nyonso couture tozolakisa yango na kotinda eza te ke oye tobimiseli yango na kaye tolakisa yango na livre oyo babenga yango boye okoyekola yango na kotinda kende kosomba boye ozongi boye repasse boye nyonso to wana eza na cadre ya formation yo olingi ke balakisa couture mais supporte nyonso bacaprice nyonso ezalaka na kati un élève soki aye koyekola mosala na kati ya atelier même ata atelier ya bamenuisier bakotinde sete bakotinde akende somba mabaya bakotinde eloko boye ocomprendre bobangaka te bato oyo ozoforme un jour akende olobake baeleve bazalaka baingra soki ayebi te yango bozalaka bito te nano ble mpo bango bazalaka soki ayebi te azoyoka aza nano botosi azobanga mokola koyeba akimi aza ingra yango tika natia ye nano ble yo obangaka eloko wana te olobiki natia bango nano ble mpo soki bakimi ble na mosala oyo ezalaka nango te obléir mutu na musala couture na habité ce que ça obléir ye non ndeni parce que ya bato mususu ba information afuti mbongo na afuti ba droit na ye na machine na ye obléir ye non ndeni bobandaka musala ngonga nini papa bobandaka musala ngonga nini bofungolaka tango nini bokangaka tango nini na fungola 7h30 kokanga na yo mingi 20h otongaka nyonso ya basi ya mibale
mutu akoregrete te na eloko oyo sokoto baregretaka te d'abord kutu eza nango likambo akosevante te on comprendre bamonaka jeune moko boye aza nano elenge aza na mwana moke na couture mais déjà toleki na baniveau moko donc l'étape moko ya minene quoi secret na yo na mosala oyo eza nini secret na yo na mosala nini oza na mwa singa loketo te singa loketo eza te eza kaka na se disciplina kaka kolinga mosala na nga makasi koya avant ndeti nga momeyaka bafongola 7h30 nazala déjà na télé moto asuka mpe abima yaranga donc parce que nalingai mpenza mosala oyo banda place na wuti na télé place na wuti pa maître nazalaki depuis nazala élève moto ya liboso ayaka télé nga nando fongola ngo depuis nazala élève ti lelo nazocontinue kaka même habitude donc parce que ekotelenge comme lokola donc à part ça na mosala mosusu te sikoyo eza na bilenge ebele azosala couture azotelengana azanga machine alukaka esika akende conseil nini yo kokopesa na bajeune oyo baza bacouturier bajeune oyo baza na posa ya kotonga batonga bayekoli yango na onina tuna mingi mama eza na bilenge mosusu ayekoli yango mpe asilisi yango me azokotongaka te ubie mayele wana ekota te ezalaka nini bon misusu par exemple ezalaka aza contrainte ya osala eloko wana d'accord na ndako par exemple mwana alingaki asala na eloko mosusu mais baparent bayebisi ete il faut kaka oyekola eloko mwana aza obligé ya koyekola eloko oyo alingi kosala te du coup ozala wana oyekola mais otya makanisi ne wana te akotya mayele na ye wana te akozala mpe na bolingo ya eloko azosala te donc moyen kanga eloko azosala eza te donc akosala 10 ans akosala 20 ans aussi longtemps otie bolingo na eloko ozosala te okokangaka eloko ozosala te okokoka kopratike yango te mama nasepeli mingi na mwa moke oyo oyebisi conseil nini okopesa bandeko eloko nini okokoloba na bakonzi ya mboka na biso parce que lelo ezalaka na kalakala na famille soki mwana aza mwa mayele te olobi totinda ye na couture ezalaka lokola option ya bazoba couture ezalaka lokola option ya bato baza mayele te yo okokoloba nini est ce que couture ezalaka option ya bazoba couture eza option ya bazoba te parce que déjà soki okei kaka na mwa exercice mwa moke papa na ngai tant tozolinga totonga elamba tosalaka coupe so oyoka olo babengi coupe te coupe na yoka yango so coupe wana ntango ozosala coupe wana il faut osala calcul parce que ntango ozocalcule so oza mayele te oyeba osala coupe te parce que elamba mobimba eza coupe tindo omonaka ata veste nde evandi yo boye eza mpo coupe réussir aussi longtemps que coupe et réussir te okokoka koréaliser elamba ebima na qualité ya bien te donc couture eza section ya bazoba te okoloba nini pona gouvernement na bino oyo c'est quelque part eza lokola ba négliger bino ba couturier bazolandela lisusu bino te souci na yo ezalaka nini pona mboka oyo etalela bino ba couturier etalela bino ba tailleur souci na yo ezalaka nini lokola mboka ekoko salela yo soki to longwela na tokotuna papa atanke yo mama okokoloba nini bon s'il faut gouvernement il a besoin quelque chose. Moi, ce que j'aurais à dire, c'est que créer les biso ba industrie textile. Parce que déjà, na Congo, tous les industrie textile. Bama puta nyonso, ba tissu nyonso, donc tout auto tongela, auto sale la comme matériel. Majorité est uta kalibanda et yaka. Donc, so ba gouvernement va conseiller la biso en tout cas ba industrie textile et que ça bien peu que sunga biso makasi. Papa nangai Serge, yo olobi nini na bato balobaka ke musala couture eza musala ya bazoba bato bazalaka mayele te na classe ne bamibwa kama na couture yo koloba nini bon bao balobaka eza musala bazoba baza mpe baignorant nde kaka mama lobi eza pasi po bazwa elamba batya wana na moma ya coupe oresir obimisa modèle ebima na taille ya moto ozwaki bamesure ozwaki d'abord
il faut banana ko déchiffrer bando sala bani ba calcul ba kambe belé pour que au katelamba eza vraiment musala bazoba te donc yo pozo sala aux couturiers aux na ba client au bando yamba ba client minene au bando yamba soko zaki zoba au bando solana bango d'abord ndé ozomona donc balongo la penda penser wana musala bazoba non musala bazoba ya la raté mais musala bazoba yango ndio la tisabino bilamba bino batamayeli nana tongela mbala musala bazoba so biso bakutie musala bazoba ba benga biso musala bazoba ba mindela na o bango ba valorisaka o bango balata bien bango pe ba bazoba to ezaraka musala bazoba pona ba africain to pona biso ba congolais mama na yoko lingolo ba mama mo libakisa na moni ozana posa koloba ngaki na baxelo par rapport à bander koloba oui parce que déjà au-delà ya rozala couturier d'accord tant déjà client est au-delà déjà kotongele kaka elamba ozo aussi en même temps conseiller vestimentaire d'accord conseiller vestimentaire quand on parle de vestimentaire on voit elamba en fait ozo conseiller ne elamba par exemple tumususu par exemple par rapport à taille na ye soka lati modèle songolo pakala ego simbate mais il faut yeba par exemple manière nini ya kolobela mutu wana parce que tant yosko ozala maele te n'importe quel modèle mutoya na on espère kokotongela e mais en tant que couturier o azala maele oyebi ki ah papa na ngande ngazabo modèle songolo boy par rapport à taille na ye par rapport à munene na ye ekosimba te c'est ça ah ouais papa na biso olingolo banini pona bakonzi ya mboka oyo bakoma lokola ko négliger bino ba couturier okoloba nini un mot pona bakonzi ya mboka pona bino ba couturier déjà pona bakonzi ya mboka tozo senga kaka batia biso maboko omoni culture ya mboka emataka soki biso mo bakonzi ya mboka bango mo pe bavaloriser culture na biso ozomona culture na biso penda awa que ça soit les artistes que ça soit biso baculture banini tout toza abandonné na makambe belé oyo on tokosenga na bakonzo baza okamba biso lelo soki ekozala bayoka pe biso mawa parce que boulot na biso penza eza ya kolala merci beaucoup merci beaucoup nazalaki na esengo makasi ya koyamba yo lelo ndeko na ngai Serge Mpiengi yende azali entrepreneur ya maison ya atelier oyo bomoni ba jeune bazana ba idée ya malamu na mboka oyo ba jeune bilenge bomoni awa mais bazo kozanga soutien ya mboka na biso bazana posa ya ko encadrer ba jeune ebele bazo kozanga ba financement bazana mayele ebele ya kotia ba potentialité ebele ya kotia en œuvre na mboka oyo mais bazali bloqué bazali calé botala bandeko na biso oyo tozali awa botala bandeko na biso oyo bilenge oyo bayekoli musala oyo bazana posa ya soutien vraiment ya mingi ezalaki ya kotuna ya mingi ezalaki ya koloba mais tango nde ezali moke yango bolimbisa biso bo souffre ke émission oyo esuka awa pona lelo tokozwa tango lisusu ya kobakisa ebele na émission oyo ekoya adresse na biso eza nini ya maison na biso pesa biso adresse eza lokolama matonge à 12 donc sorokoti sur Kasavubu d'entrée au monde 6e parcelle tozawana au monde à maison c'est Promec c'est Sergi Noomo soroye orokuta biso toyamba ope osepela na msana na biso vraiment bozanga te toujours ko s'abonner na chaîne na biso oyo ya Dani MD boko yoka suite boko yoka makambo ebele oyo tokokota na profondeur oyo tokokota na bozindo botika la malamu